kosomba ba billet te bo benga ba ba panel oya yebi ka kosomba te aya ba sombela ye oya moni ana mbongo na maboko apesi mutu aza na carte te apesi mutu ana carte atie na carte asombeli yende biso tondo sala bo sensibiliser bato oya ba na billet te mutu amoni na kosombela pe muninga billet asombi apesi oya moni ba ko tia doya ba billet ba 50 wana asombi yango atie oya pa moni ke muninga linga déplacer transport là biso place a olala ya mobulu bo sali na biso to wana na ngo problème te biso déjà si to lobela ba signaler live bo tapoter mitema mabe sans effet live signaler bo tapoter bo tapoter bo tapoter mitema mabe pe bana problème olala là biso ye bo sangisi yo to olala 2-3 personnes bo hôtel o sali ke bo ko foot ensemble pour ne plus à dépense parce que concert wana il y aura du luxe tant ba oteka des billets déjà ba na 500 ce que ma bezali Kofi a quel loin a memi world a doublé na world talaka muto abeta déjà deux fois arena wana ya 2 fois arena baba kisi bah les plus chers. Mais 50 € ezali. 50 € ezali 50 €. Mais les plus chers c'est 500. Omoni, wana ba VIP ya ba top wana ko Kofi linga makamba minene. Na lobi boye ba nani ba Kofi fil pardon, donc quand il dit que Kofi a un défi à relever. Parce que tous ces défis, il a relevé ça. Biso peut te kokota pe na kati biso pe bata papa Hervé ba défi à relever biso peut te relever ba défi to linga makamba pasi oya na makamba pasi to zongo jeté ya makamba pasi Kofi zo beta double arena plus Bordeaux abaki sango likola linga melango ka mbala mo na kata mongo makambo esila po bilobele le kitro quand photo mais la double arena wana to teli sur litabi c'est moko et c'est le coup à 40 000 80 000 à l'étoile na Bordeaux to zui sous Bordeaux wana to meli yango makambo esili faut mukola la tsamona mukie que quand vous êtes poli faut pas corriger yo ça très impoli oui en tout cas ba Kofi message na ngana kati boyoki est passé. Non, et yo kani déjà maman t'inquiète si to so tout c'est bon. Pété na ebisa bino po muzori moyo kozala likambo pété mindondo kutute. Ba Kofi na yebi ba maman Kofi nde bozaka shiki ka lokwa mopao. Et même on est net ya solo wana ya soleil total la mode. Maman, au moins ba vidéo té BBC, au moins ba vidéo té. Na moni ya ndongo bwa kami ya na moni yo bwa. Maman, mondela luli ba couleur. Bwa kami ya na moni. Beauté, bébé. Dans le bis c'est mon pao. Ah bon, le grand musicien Gabi, bien sûr, c'est le grand musicien. Oh là là, madame, vous faites partie. Oui, mais là, on le bika mon pao, bah, fongo l'indjela. Là, madame, non, on n'a jamais vu ça ici. On n'a jamais connu ça ici. Non. Là, autant à mon pao. Oui, madame, vous pouvez partir. Prenez-la, partez là, faites ici. Mais comme il n'a pas cheval, on a joué. Donc, on va faire peu, moi, je parce que, bah, na ba au moins papa maman ba parler ka ba mbongo na ba mona peut-être yo tia ba ngoso yini wana tu vois babi ka ba koto mususu la prochaine fois nga le bio OK mais na ozonga isusu ya bien wana ya bien na stimuler batu ça on doit besoin stimuler batu na ozonga isusu na mati na matina likolo kuna so wana kopesa place wana elengi ekoma place moko touristique bato bakoma bakokaka bafoto banini okomisa kopena bongo opesa ngo nazo imagine ndenge moport okende kofungula coffre fort asomba elamba kolata jour wana yaya soko lokote komeka Maman, quand il y a mon gars, il a compliqué mode. Vous voyez que pas ça, moi. Il a compliqué mode. Les États-Unis. Ouais, Cindy, bête ba air supplémentaire yaya. Mikolo ka nyama na musala. Mikolo ko bakisa ba l'air na musala. 500 € ça likolo.
Baba toyebi na bacarré d'or wana soko ezala ba 100 et quelques euros soki mpe ba 80 edini toyebi te iyi ya ba 5 kozala ba 90 wana mpe kozala nayebisa yo oyo bakofana na kati ya kali ya tante wana makambo ya minene Kofi asaleli biso boni boye boya kolobo mopawe toyebi azalaka deya ndoki toyebi azalaka na maseke bango bazoluka balobela bango fo loba mwasi yango nani lero kokufa me motesi alobi na bino bonika boyeba badetail tolingaki bongo ezala azoloba te biso tolingaki ka bongo bino eswaka bino mo boana makambo na bino bozoloba te bolingi makambo na biso bolinga kolandela makambo na biso oyo elobi nango papa ro so bokoti ezaka biso tozosala 2025 kuna mpe baselibataire boyaka bokobala basécurité esi bapesinga bablessé de guerre mpe boya tokutana kuna nana balimero awa basécurité basécurité bapesinga balimero bazoluka basi nana balimero na bango awa bablessé de guerre mpe boya kuna tokokutana mpe na bablessé de guerre bato bablessé de guerre boya kuna ka mindele là-bas yake mindele baza kuna c'est vraiment une place chic papa asali biso bien mopao azoli biso esika moko bien to profiter nango na esika wana to salela ngo bakofifi ba gauloise vraiment ngabe bandeko nanga ba Brazzavilloise ba Brazzavilloise lokuta mabe bakenda mingi pa na bino ba gauloise ngape na boto la bango parce que mingi bandeko nanga to Lobby déjà m'a commenté, vraiment je dis merci à Kofi parce que moi je maîtrise pas trop TikTok mais Lobby n'a eu plus de 1 million de vues, de commentaires, vraiment pour la classe Wana. Lobby vraiment merci beaucoup. Maman, Chika. Tika yaya, tika bébé. Donc ba bengi, ba commenter oui, est-ce que tu as déjà ba billet donc ba gaulois oh ya ba septembre Kofi alobaki. Afungo la billetterie na septembre maintenant apesi date. Na septembre. Alobaki na septembre. Siko bango to bakendaki parce que bandeko nanga to ba congolaise bakendaki Suisse oyo ba laki to laki na bango na Adidas parce que na laki na Adidas à Paris donc na minute au mopa wa bandi donc ngana salaki promotion donc promotion makasi ya Kofi bagolo ba motivé tango papa donc so bokoti na TikTok nanga ba video bagolo ba motivé lisusu tango Kofi ba le pa nanga na ndako oyo ba utaki ba ba Lille banani bino tout nazo passer message boyaka na ndako bolala ki donc place ezali bokoyaka bokolala bosomba ba billet bientôt billet na septembre bezo fungama motiver makasi sous tangu so tango Kofi obimisa date yango na septembre tango papa on va ko poster ngo suna ba nini na motivation comme sous bien motivé donc bayaka nana besoin na bango bozonga boyaka ki cherabe tozoyaka pona na baki ya pas de souci il y a fait rigolo là parce que ngaba yaya nanga bango tout ba na bango nazo bu kikangiyo natindi na bagola bokomelanga na Adidas papa mopa asengaki animation moko boya ya papa animation ya mwambu mopao osala biso plaisir so tokoti kuna betela biso mwambu wana bobanga te leka bazofungola kaka vendre babillet bagauloise tout babillet to bandi tout biloko tout donc promotion biloko tout et okende donc bo soutenir biso bo zala wana to ana besoin bino merci bo sala ba live bo poster na ba page na bino ba image au fait banzembo déjà c'est bandi moi ya ko lancer moke ya mama sina mopao alobi boye donc promotion ebandaki banda jour ya pesa ki date donc alobi to kende nango na mukolo oyo yango ekokoma donc to pe mate to lemba tata to moi nanga yebisi bino alobi bozonga na réseaux sociaux ba Kofi Fil bozonga réseaux sociaux na pression
Mon père est mon père colo promotion tant on do boaka ba bini na ye wane ba do créer ba polémique wana ouais ngaku ne longo na sepeli ka répétition ya lobby ozomana ke au commencement qui grave bandeko elle qui grave boyebe no ngana sepeli bandeko boyebe no ngana sepeli isusu po mona kindoki ya ba fali o tali bokanga musique tala kofielo ka lobby concert wana eza na 3 séances. Première séance mama si. Deuxième séance mon pas au chat Kofi. Après mon pas au chat Antoine. Troisième séance kuna na mone kozala tongo azo mema Baptiste c'est notre na mone kozala tongo c'est ça makama désert du tante boyebi ki azo mema ba musicien na ya photo oui wa kinya ba ya photo na concert wana tasco premier concert na bango ba bete place à 100,000 personnes ya siku tunano abeta isusu te donc mama siku alobi akosala bimangu Mama si depuis abetaka awa chilelo nasalaka nani live moko awa na lobelaka makabo na senga mopao ofulaka su bato te toyebi mabe eleki me bato oza na bango wana fula bango ata kofula bandeko avant otika miziki bato wana bimisa bango na sepeli nde mopao alobi omema bana nani sutu na poto me ayebisi bango mpe alobi soko bokokima na bino etali bino wana wakuna te mena omemaka bato sutu na poto etali bino so bokokima amema bango bebe si asepelisa bango amema bango mopao ba 5 boy ba maya te donc bakozala wana ba Eric 4 sim bango tu bakozala wana ba JR 33 bakozala bolinga te bato bakimaki baya kozonga mpona poto wana bakie libela bao bakomi mopao vie na ngai mpo babi kofi alimbisa bato pamba aka kolimbisa bango azokima te wana baoya lisu te vraiment 2025 eza ya mopao quand on dit oyo elobi nango baivoyen supporter biso bosomba babillet voilà bientôt bazofungola bino page ya babillet bientôt septembre eza kalame te totikaka presque na 2 mois pour notre côté à septembre, donc voilà quoi. Par contre, Fifi la sepeli vraiment. Na oka qui passe. Merci BBC. Bon. Biso, bakoloa, tezo signaler bino, bo signaler biso te mandali chapa. Wana bezo signalement na bino banani. O signaler biso la posa signalement na bino. Bino bokedaka ko signaler bolemi ko signaler l'ambassade bokomi zuwa ko signaler biso merci beaucoup ngana kiti Kofi pe alobi azozela bino na makaba ba visa na ye merci ma chérie oui do préparer live mususu kuna côté na biso pe to kiti nanga azozela bino boko signaler makambo na ye akolakisa bino ke ye aza ambassadeur boki ofungola live bobobela bakofi fil merci beaucoup maman BBC toza ensemble boye en tout cas kitoko mingi tobanda oya de temps en temps soki tozosala na peta biso bakoka kofi toza wana na koko na biso kindoki na ye eza bongo yaki ndoki yango mpe ezalaka nango te kaka koloba n'importe quoi confiance na bahistoire étape na étape yaya so okomi lokola ye moko papa ya biso alobi alingi ye bongo sikoyo biso tosala moye te kitoko mingi ma chérie en tout cas vraiment soki ezali ntina biso bainvitation pandoya ma chérie ok merci de rien kitsanga nano naokoka te Gladiateur. Mère BBC. Bonjour. Oh. Mère.
Oui, papa. Oui. Fête, na autre place to uti ba tension ezalaki mabe mais. Mais attends, namoni soldat na bi bébé c'est Omoni hein. Na otinda na bagola te. Mwana muke azawa te. Ngana koloba te. Bien bébé c'est papa voilà bénédiction renversée tout ça na biso mitute. Ya fallait ka ko chicoter bagola balala epongi. On dirait fallait que ndeko lukakisi na ye wana ya robokela biso afuli mupepe. Bagola balala pongi ndodo ngabi bagola balali pongi de balala liboso kala. Bazo finga papa Hervé na toi te voli te otala ka lokwa to mona lote. Mais nazo ebisa obika tato beti Adidas to beti double en attend to son arabe ba jour wana ndeke namba ngomona te to surtout ki to tika na toujours ba bezo ki to comme maman na to tika na une semaine ba to la muki akenda bozo kisi wana kuna na ba yombe kuna babenga ngomboka ngoni na kuna na ngamba braza kuna aya ko bwakela bato ala sa batu pongi bagola balala ki wana te bagola balala ki ote tosomba na biso kaka bozela tozela nini na sukuma bangonga binde naza boyeko nazokoma kana na ketchup molaso bagola babangi babimama bebesa kene okoma ketchup molaso osimba kutu te ikola attention na biso na ba live bato bakei bazozonga nazo biso me bamosuba madeso ezozika dikolo koto te asombi debe kezongi me tala lelo skona nayebiso donc somo nayebiso oyo tozalaki na Suisse boy nayebite ozalaki mais biso to anaki nte mais yo nde betali solo penda kabali solo mais boy mais tika ya na regretter bandeko na biso kindi biso bozalaki onga boka bien nayebiso te. D'abord, tu comme en Suisse, parce que Suisse, c'est les poteaux les plus propres. Hein. Parmi les poteaux propres, Suisse fait partie. Les poteaux, les propres, hein, qu'on est quand même dans Paris, hein, la France. Suisse. Suisse, c'est l'équipe France, la propre. Hein. Voilà le coup de bête. Puis, on va en France, mais Suisse, peut-être les poteaux, on va compter les poteaux propres. Suisse, il fait partie parmi les poteaux propres. Ah bon? Donc, Kenda Suisse. Au début, que ça, les biso bien, des papiers, va comme on met ma biso. Na ba voyage boye batu musu bazaki okana bazali na courage ya ko voyager te ko découvrir ba mboka musu